Mbote mbote peuple de Dieu partout nous surtout pour la Naka chaîne Bino Malonda TV. Bon contacter biso toroya na événement nous surtout manifestation nous surtout pour ça la na écoura na Bino na église na Bino partout et pas bozali. Ba baby na bango. Depuis ça Bino toujours là. Toujours yawana lobi Malonda TV production. Ça veut dire l'église nous surtout on préparé production ba campagne. Activité na bango ça veut dire Malonda TV ils ont un pont na biso yo me trouve na minute abid n'hésitez pas Malonda TV ils a production partout au benga biso to koya wana to yo rejoa et matanga na yo anniversaire na yo fête tout au resenga et Malonda production TV et yawana et koya ça veut dire benga le numéro.
Batu batu.
kosala malamu kasi babosani ete likabo oyo euta na nzambe tata. Nzambe tata ezali na mikakatano mingi na makasi na biso moko te tokokoka mosala oyo ezali ya pasi bato bakondima te atako ozali kosala malamu kasi babo kabuoyo euta na nzambe tata. Moto nyonso azali na likabo oyo nzambe apesa na ye lolenge azali zoka likabo yango ba mosusu azali na likabo akoteya ya kosakola sango Oh yeah.
makabo na biso.
bat la poisson de Guéni. Deuxième, on continue là. Ojala mae de baninga tu komina mikolo ya suka. Bilembo bilaka ki masia. Yeah.
La parole.
ko oko jala wapi ato mingi kino lelo bajali komituna mongolo nini Yesu masia akoya Ojali, modona satana mokolo yango, ako zambisa, moko na moko, lolenge osale lindeko, oko jala wapi. Nani ako jala nzenge neke na yo, yo moko oyebi. Yeba maso osalaka na kuku Liso na nzambe mona kayo Esika mokote oko bata manzambe Kase ya maie ajali na zambape Eshala ya libanga amona kamaso osalaka Kata mata mayo yoko ya motili Kasi nzambe te Ako jala zenge neke na yo Yo moko oyebi Yeba maso osalaka na kuku Liso na zambe monaka yo Esika moko te oko bata manzambe Nase ya maie ajali na zambape Kejala ya libama amonaka maso osalaka Misala mabe na yote Tola okoyoka yango na sango Tolo akoya lokola maibi na yoto yebite Mokolo yango Mokolo yango Oko jala wapi Eko jala somo Soki okobo mwana te Soki okobo mwana te Misala mabe na yote Lola okoyoka yango na sango Lola akoya lokola moibi nana yoto Yebite mokolo yango Mokolo yango oko jala wapi Eko jala somo
nzela te mokolo ya bojongi na Yesu Tomola na yo motema Tokola ojali nano na bomoi Ojela te siwa ki makanda na nzambe Ima ifelo moni na luka okota na bokonzi ya mikolo Oui.
Tu n'as eu
Isola kuvanga ka
mbote peuple de Dieu partout nyonso to bola na ka chaîne na bino Malonda TV bo contacter biso to ya na événement nyonso to manifestation nyonso to bro sala na ekora na bino na église na bino partout e pa e bozali ba baby na bango te bisa bino to zola to zoya wana lobe Malonda TV production ça veut dire l'église nyonso wazo préparé production ba campagne ba activité na bango ça veut dire Malonda TV eza wana pona biso hein yo mtulo na na minute yo abi n'hésitez pas Malonda TV eza production partout yo benga biso to koya wana to yo rozoa et matanga na yo anniversaire na yo fête tout aux resenga et Malonda Production TV e yawana e koya ça veut dire benga le numéro.